Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. C'est-à-dire que c'était pas Nana mutu te ya Nana te wana fo bato baretenir mpona moni ezozonga mingi na bacommentaire soki ye moto abisaka prison ezozonga mingi na bacommentaire ezalaka ye te. Nazwa mpe relation ya part na bango te, ni avocat ya part na bango aya te. Donc nazala ngai na avocat na nga et puis na Joli Kabelo. Après ça, intervention na bango ezalaka na video ya Nana asalaka. Intérêt eloko na ye, voilà. Bato baretenir ke nazala ntan na intervention motu moko te. Donc ezalaka Joli Kabelo. So nazala libanda, eza grâce ya Joli Kabelo. Donc voilà. Fifi Siwa, motuka nde namoni babengi ete Mura, Mura ndo ndire zamba. Ya zamba wana esalaki yo ndenge nini? Bon, déjà, peut-être ka mpo baza baignorante nde bakoki kosala mpe bagenre moko ya baaudio ya bongo, parce que so tolobi tolandela bien, nga ntina banda okende na restaurant ya Nana, tobetana lisolo ya visa te. Ya bango, tala. Ya bango tobetana bango, tobeta te, parce que o nga banda osolola nani na papa Edi na ya Nana, tobanda osolola, naza mpe na bamosusu mpe baconfianga oyo mpe bayoka yango na télévision te. Ozo comprendre, bayoka yango te déjà. Donc nazalaki mpenza mutu na bango, mais ke nde toke boye, tofandi na otuna bango ata position ya visa to nini, bayokanga nango te. Nasenga mpe bango visa te, voire même série makambo na bango ya voyage ya liboso, naokutana na bachroniqueur kuna, bango nyonso nde bandokende kosanzola bango mpona visa. Ayokanga esika natuna ata question moko te mpona makambo na bango ndenge ezoleka. Da nazalaki na ngai information déjà, nakomisa ebe boyebaki nazalaki na liste, eza na ndenge alitio nde boke nango wana te. Et puis poto eza savon te, bino nyonso bokomisi poto lokola bato nyonso fo banda koya kogumbamela bino, banda koya kosanzela bino mpona poto. Parce que so olandeli mpe audio wana, eza ke Mura wana azalaki, ngai nde nasali analyse ya audio na biso, na audio wana Mura wana azalaki na biso. Afanda une fois, bobenganga ke napesa nkombo ya bato bavoyage na Ferre, bafunda bango na aéroport, mais na ntango akoma moto yango te, baofaire partie kaka na kati ya écurie na bango. Écurie na bango babenga yo? Première déléga, première voyage oyo bato Ferre falaki bakende na, babenganga napesa bakombo ya bajournaliste na bato nyonso balobelaka Ferre, napesa bakombo na bango complet, bakanga bango na aéroport. Ozomona komema bangulu po ani naosala makambo na nga mpona orchestre na nga. So na eza omema mutu na omema mutu, mais soko ayebisi, alobi soki kutu oye nde kopropose nga mbongo, kezwa mbongo mema nga place, opesa nga kanda yango wana. Donc ata azali na bula omemo na omemo lisusu te. Abeta lisolo wana. Donc amemaka déjà bangulu te. Biso nyonso toyebi na Congo, artiste oyo basali manigasi bangulu ezaka numéro 1 oyo kaka place bango nyonso baza. Po biso nyonso toyoki bacomédie bauta kobetela biso lisolo ake na 5000 na yo, okoti na dossier, bampesi yo visa. Toyoki bacomédie banda oloba ngo awa, ozomona. Donc c'est-à-dire eza déjà kimaka bangulu, bacomédie mosusu bakende bakoti na bambongo na bango. Babe ezala mpo na nga, parce que balobi nga nalobelaka Héritier, nasololaka na Malika. Ozomona, nazala choqué. Ngai so nalobela Héritier, bino bozolala makambo na bino kuna, bokolatisa makambo na ngai epa Malika ndenge nini? Ngai nalalaka na ndako ya Malika te, nalamuka na Malika esika moko te, tofandaka esika moko te. Bongo siko makambo na ngai bokolatisa mpo ani mpo bokende kobengana? Donc eza déjà makambo oyo bwanda kotiela biso na mitema. E na affaire oyo esali mpe bien bocomprendre bato malamu na bato mabe. Ata audio na bango moko te. Yoka singa, nazangi ata audio na bango na telefone. Yoka si nazangi ata mongongo na bango na telefone nanga. Nga naza mongongo na bango, mais nabimisa yango te, natia yango na réseau sociaux te, mpo bana mabe, mpo biso sango ekenda mabe ke bazalaka bana mabe. Vu ke bazalaki bato oyo na bandaki koapporter à cœur, ah, ntango tosali mwa distance, ah bon, moto amoto atikala asala chemin na ye, mais yango epesanga monopole te ke naya kobimisa bango na réseaux sociaux. Nga mpe naza makambo na bango ya somo, ozomona, naa mpe na makambo na bango ya somo so natie na réseaux sociaux. Makambo ya somo mpenza, Shadrack. Mais oui, tokosa te, tosavoile baphase. Entre temps, Josepha déjà, c'est la famille. Natomboka parce que Josepha koloba te ke mana tio banda osala na bamuka na yo, bangaka bamuka wana te. Biso kutu tozala na bango na internet, mais tobangaka bango, eza makambo mosusu topesa bango confiance te. Mais Josepha ayebi makambo ngai nde tosala oyo, ayoka yango na réseau sociaux te, ni kutu yo nabetela yango te. Eya makambo ya minene ngai nde tosala, eyebi kaka biso mibale. Ya somo. Ya somo. Soki sikoyo tobi tobombarde na ka telefone oyo natie kaka sikoyo, tochange émission, sujet change. Makambo ya somo, Josepha. Nalobaki ngo jour wana na live na marché, bamote na ngai. Josepha ayebi makambo ngai na tosala ya biso mibale. Eyinda. So mpe tocomplota mpe mpo toboma mutu kaka biso mibale, oyebi yango. So na bino atiango sikoyo, bato bamiyoki, bayoki mpe, mais ayoka yango mpa mutu te. Beta boye, esala boye, non, ayoka te. Mais bango nyonso batikali wana, moto aloba aza te, moto aloba aza te, baza pete bango nyonso. Makambo eza mpenza. Oh, makambo eza ko baloba te boyo omoni ti Jael azoloba wana bazoya kozongisela ye te bakokoka koloba te po bayebi ti yo nde oyebeli mpena Jael nde asali babiseti nyonso ata lettre ya message basaleli ye te bazobanga po bayebi bakomiyoka desordre. Ayebi pe aza su warrior te. Aza pe azaka pe su azaka pe warrior te Jael azaka ne warrior te ezaka ba pasi ya mokili mutu ezongisela ye kuna eza ngo warrior te Jael azaka spiritas ba spiritas presque ba journaliste nyonso baza ba spiritas meme Josepha nga kamo ya nana kuta oswa na Josepha Josepha ayebisi nga nana pe peta wata eh en tout cas na bato bino bofinga ba locaux bato bofinga baza biloko te na mokili oyo baleki bino na organisation baleki bino na stabilité ya orchestre. Ah oui, Ozo comprendre? Makambo na bino nde eye na réseaux sociaux boye. Yo kasi biso nde toza pe na latimbo tozangi ba intercédant. Ah oui. Toza pe na makambo ya somo kutu eleki ya bino. Ah oui. Toza pe na ba guerre d'esprit ya somo kutu bino kutu nomona pe makambo na bino eza kutina te. Mais toye kotala yango na télévision te. C'est ça. Tofandi to garder ba grande ba foi na biso. Ah fani na coin na fani na coin na ye tozosala makambo oyo e concerner biso ya motu moko toyelaki objectif eza héritier. Donc, la bien moi de la presse tout le monde photo ya Toto Jojo Bio ezoleka wana. Jojo Bio abongwani atiki biso bamemesi ye twaka ngulu. So na miso babongiseli mobake ngulu. Aza ngulu tu boyo to changer histoire te, histoire ne change pas po fallait atikala koloba te botiela nga Josepha na liste. Bamemi po bafutaki mbongo aza ngulu. Mais na minute ata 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 mpo na soni so babi ke apesa mbongo te apesa passeport apeka ngulu. Po akende na titre ya journaliste te, Josepha asala suki journalisme te, akende na titre nini asalaki marketing ya Fally, yango bomemi ye. Je pense pas. Akeka ngulu. Bolekisaki mpe ba excès de zèle. Ba musiciens nyonso mpe baya mpe na ba genre ya bato wana. Oyo mpe bayaka na ba contre attaque mais oyo bino bokomaki kosala elekaki, c'était de trop. Omona yango esilisi bino bopanzani mpe mabe. Donc voilà, bobunga. Po bino boyokaka te. Bino bango eza na orchestre, na kolo orchestre, bazo appuyer. So babaki sala yango ezalaki 10 balobi biso balusa yango multiplier koma 30. Yango moniki bango nyonso bando ya en désordre boko beta tout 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 babeta mutu nyonso. Mais eza na ba orchestre mosusu oyo multiplier yango susu kende yango likolo. Yango esalaki ba chiter ne ba chiter wana. Ozo assumer que l'artiste a chité. Oh, bon, Fally biso nyonso toyebi kaza soutien. Est-ce que artiste international bako rabaisser na makambo nyonso eleki na réseaux sociaux? Artiste aza international. Oyo alobaki na ba bureau na ye bango nyonso baza ba professionnel. Bureau professionnel mais ba rabaisser artiste. Lelo artiste eza sans valeur. Après selon vidéo wana nde bake koluka Josepha ya kosoigne parce que ecréer le numéro 1 ba problème. Oh là là. Numéro 1 azwi problème na minute oyo, na minute oyo kuna na poto numéro 1 aza na dossier. Yango wana mpe ye mpe afundi mpe bato nyonso apesa visa en désordre ke so bakiti mpe kuna botake bango bokanga bango. Ok. Ozo comprendre? Josepha apesaki mbongo na ye na bureau bameme ngulu ya Fally. Wana c'est clair po ye moto alobaka na télévision. Ata ba convaincre aye ko changer langage, mais déjà alobaki oyo eza ya liboso biso to recevoir ka maloba liboso ezoya nde to confirmer yango to capter. Oyo ekoya nsima toyebi ke ekomi ba convaincre. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Voilà, bonjour, bonsoir, Nabiso ya Congo, Liziba TV, balandi ya Kevin Panda Lekechu, autrement dit le mannequin de Kinshasa, Mopazi Sango ya Solo. Merci na ba abonné tout bonne émission Nabiso ba vérité à nakati ya Congo, Liziba TV. Merci surtout na ba partenaires locaux là, le boss, l'ambassadeur Alain Enoch, je te salue, Motomoro Malamu. L'ambassadeur Alain Enoa na Canada. Moto moko bien asolaki kitoko. Aussi que mes partenaires FBT Misalande oyo ya Papa Paul Fikipo na Mamse Nathalie Fikipo. FBT Misalande bana tu ya Nguanzu ya Chine. Oza na posa mbongo na ekoma direct. Ekoma mbala moko ko hésiter te yaka na FBT misala nde ezosalema kuna. FBT nde solution ya makambo nyonso eza na kati ya FBT. Toza ne lelo, j'espère que après mangungungu elekaki na kati ya réseaux sociaux, asekami mingi, bacholie mingi, bakotongaka ye ntina bato ya kosolaka na bango. Plus tokoyeba sol, tokoyeba plus likambo oyo ezoleka na kati ya dossier oyo pe ya koexpliquer biso na makambo nyonso concernant voyage na ye, concernant makambo oyo ezoleka na kati ya réseaux sociaux. Il s'appelle Moura de la presse. Moura, ça va? Bonjour. Bonjour, bonsoir. Na bato nyonso balanda biso, ba abonné nyonso, balingaka biso de partout dans le monde entier, ba fanatique nyonso la bonne musique et puis ba bakuti nyonso baza branché, scotché. Ba mbote na bino place ezwami bino. Toza na un seul date à retenir, le 8 novembre, avec monsieur le chanteur qui s'appelle Héritier Wata, la voix angélique. Donc, Concert de revoir na Bruxelles eza wana le 8 novembre. Ba spiritas nyonso, ba fanatique nyonso la bonne musique, nazo tinda bino bokende kosomba billet. Billetterie eza ouvert, donc bosomba billet, borate occasion te, mpo eza meilleur concert oyo bakobetela bino na bato nyonso oyo bopesaki bacritique na bino, bozalaki satisfait te na concert la scène musicale par rapport ya ngonga, par rapport ya temps. Mais oyo eza concert na bino. En tout cas, l'artiste a assuré ke akoyembela bino banzembo ya chemin de la gloire, assuré bino ke akoyembela bino biloko ye moko alamba, bokolia avec appétit. Donc bosomba billet, bosomba billet, kozala bien, bokutana bongo le 8 novembre na Bruxelles. Donc voilà. Voilà, on se retrouve ce 8 novembre na Bruxelles wana avec l'artiste Héritier Watanabe Gogan Motonatembe. Bah, bon séjour en Europe. Et sans oublier encore le 26, le 26, le 26 avril 2025 avec l'artiste Ferre Gola, Jésus des Nuances. Bozala wana. Si je ne me trompe pas, c'est premier aussi avec l'artiste Diesel Gucci, na poto sous aussi qui est à Reddy Amis aussi. Le 2 novembre. Le 4, le 2 le 2 novembre. Toujours na kati ya lisano yango nde tomesana kosala. Je suis avec Moura de la presse, tokoki ko to ba nyonso koloba lelo, tosala plus de deux analyses a tokodébattre lelo. Moura de presse, bato bamonaki otombukaki, oselikaki concernant balezo baaudio oyo ebimaki ya na réseaux sociaux concernant yaya na biso tobengaki na nkombo ya Maana oyo abimaki. J'espère ke na kosenga Shadrack oistrele biso baaudio wana, etozonga juste après. Fifi Siwa, moto kaka nde namoni babengi ete Moura, Moura ndo ndire zamba. Voilà, tout koyoka baaudio concernant yaya na yo, grande sœur na yo Mana oyo bozalaki kozala na ye trop, opasa babon moment na ye. Elo ekaboli moko apa eza kaka musique. Après des audios tomoni moko opetaki obai okoloba, omeka mpe koexpliquer biso concernant nano makambo ya baaudio oyo ntango oyokaki yango. Mpe j'espère émission liboso mpe toloba na makambo yango, yango tosola. Bon, en fait, nasilikaki te, nazalaki juste na regret ya sœur. Nazala na ye, nafanda na ye, topasa babon moment ensemble, ayedanga mpe na makambo ebele. Mais kokamwa koyoka audio na ye à la toile azoloba sur ngai, oyo ezalaki choc mpo na nga, parce que au départ na nga, na départ na nga, ntango nasalaki chemin na nga ya kolobela artiste oyo nga nalingi, parce que na bandaki mpe kolobela baartiste nyonso, mais ntango nasalaki départ na nga mpona nasala mosala na ngai ya kolobela artiste oyo nga nalingi, choix na ngai oyo nga nalingi, esalaki déjà mwa mésentente entre nga na bango. Tobandaki susu kosolola te, tozalaki so en bon terme te. Ekomaki baémission na ngai bandaki kosala, ebandaki koléser bango, omona na banda kozwa baretombées nango, voire même émission so nasali eza kutu ya makambo na bango te, naotouche musicien na bango, mais bango babanda kozala lésés ya koya kozongisa nga baretombées, vu que nasalaka ve na nga na réseaux sociaux ke aza yaya mpo na nga. Divergence na biso ya musique ekopesa nga monopole te ke na manquer respect to naya kobungela ye na télévision. Na banda koloba ngo même à chaque fois, même na bacommentaire, bato banda koya kocommenter: ah, yo mpena Moura, ndenge ozalaka na nana, ndenge ozalaka na bango, ndenge etu etu, yo lelo okoki kosala boye te, etu etu. Wana eza mosala, tokomi siko na cadre oyo eza professionnel. Na cadre professionnel, ekipa susu yaya te, mama te, tata te, leki te, ndeko te. Tokomi siko na cadre oyo ke tozosala mosala. Donc so yo oza na position na oyo ezalaka place mosusu, ngai mpe position na ngai na ndenge ya mosala etelemeli kote oyo. Donc nazalaki obligé ya kosala mpenza oyo ezalaki choix na nga. Et par après, bato ya bato batikali na ka na bango. Nayebaka une fois nasalaka émission moko boye, tellement naclashaka makasi, soki mpe bato bakomiselaka ye message mabe, soki mpe ndenge nini, soki mpe atalaka, nayebi te. Namona kaka retombées ezonga, asalelanga baaudio ke: "Mura, yo oza na Kinshasa, ozofinga nga etu etu. Mura, omoni ndenge eza bongo, nazoya Kinshasa mpo bazali na poto. Yo oza na Kinshasa, okomona na kokangisa." Ah, natala, nasekanga mona oyonga. Ah, mais nasali eloko te, audio ya boye ndeni nazongisele mpe otunga mpe. Mais ya nana, yo oza sœur na nga, so problème eza, yo koyela nga boye te, otuna ngai problème nini etu o te, mpo bayebisi nga babi osalinga émission, ofinga nga bi te. Nga nasala vie na nga na réseaux sociaux, c'est impossible et pratiquement impossible ke nasala émission nafinga to papa edi wana, eza impossible. En tout cas, nakoki kosala yango te. Bino boza baya na nga, noloba malembe, naoloba très posé. Bino boza baya na nga, donc nakoki jamais kosala yango. Soki bakomisi yo émission, balobi ke ngai nafingi yo, vérifie émission wana, tala soki kombo eza na kati. Mais soki kombo mpe eza na kati te, donc moto akomisi yo émission, akomisi yango mabe. Mais dans tout ça, na na oyo oyoki na ya solo na ya lokuta, nga leki na yo, nakotiela mpe audio eza nga leki no, nasengi yo kaka pardon, limbisa. Ye mpe azongiseli nga: "Ah, kutu motema esuki, motema esuki ndenge eza boye, nandimaki te ke yo moto okosalisa mabongo abi te, eza nango ngai te, eza kaka message mal accompagné." Et après leka nango, moto moto asalaka vie na ye etu etu, nga mpe nakipana makambo na bango te. Eloko mo osololaki avant tokoma na point, obi ke ekomaki mwa ba 12 par rapport ya yo mokomisa musicien oyo oponaki. Ozomona trop pa yana, bakangeli ordre pa ya Nana na kati ya restaurant na ye. Parce que eloko nini ekomaki os'éloigner, peut-être bokoma, peut-être, je sais pas, mpo kaka oponaki okomisaka Héritier mpo bango bazalaka na Fally ou quoi, je sais pas. Bon, en fait, bato baoyeba likambo oyo te. Bato bamonaka kaka directement napesa position ya kozala na Héritier, parce que nalobango déjà ke Héritier aza vieux na nga. Makambo nyonso, ata ndenge tozalaki wana, Héritier azalaki vieux na biso. Donc avant nga na se méfier to nasala makambo ndongo banda kosala, nga déjà nazalaki susu te ekuna. Nga na si nazwa ya ba 12 na nga. Oh, omoni yo nde baaudio ebimi ke Malika ayaki kuna, bapesa ye so baninga. Si nazwa da ba 12 na ngai, bakata déjà makolo banda okende kuna te. En fait, kuna ezalaki lieu oyo na banda kokende mpe tant que client. So oza na mbongo na, oza mpe na besoin osala yano plaisir, oke mpe osombi biloko na yo, okoti mpe yano mbongo. So mpe mokwana eza te, yaya mpe banda kosokipe na biso très bien, parce que azalaki yaya na biso. Mais une fois nakendaka, namemaka kutu mopaya, ezalaki tokende kolia etu etu. Tokomi wana, wana déjà si bakangi eleki ya tokomi wana. Et après nayeba acte moko esalama, Malika ayaka. Nga kuna kipa nanga mpe mama te, tozolia na biso mpo nayebiki na ye nanga kokotisa mbongo. Kana ezala na curiosité, totuni ya nana, babi aza te. Moni totuni ye, babi aza te. Ndeti place biso tofandaki, table na biso eza ndeti porte eza wana, ndako eza na nsima kuna. Donc tofandi mpe toomela. Et après namoni ya nana abimi, kobima na ye, abimi, amoni biso, asali oko azongi nsima. Nga kuna bouge, Malika nga bitala. Donc abatami biso quoi. Bon, nga mpe nakipe nanga te, vike nayaki nanga kolia, naye kokota mbongo. Etala nayebi te. Déjà olobela Héritier. Te, wana kutu nanu te, wana kaka wana. Après wana bauti okanga ngai, eleki nango, nakipa na nga mpe te. Akomi koéviter aussi. Bon, nakipa mpe te, nayebi nanga mpe te. Nga nayeki nanga kokota mbongo tant que client. Et après moi, ndenge ezalaka, tofandaki na table, Malika ameki obouge table boye, deux verres ekwei. Baserveur na ye baye, balobi ke non, faut tofuta deux verres wana. Déjà na loi ya terrasse to na loi ya restaurant, ndenge ezalaka, soki client apandi verre ou molangi, bafutisaka ye te. Na comprenais déjà ke eza 12, parce que bana na nyonso baserveur wana bayebi biso très bien, bakoso te, surtout baverre. Wana bino na Malika baverre. Nafuta 12 000 francs, bayebisanga na verre moko 6 000, nafuta 12 000. Na bar oyo ibelaka, bomelaka. Et après wana, ntango natelema nanga na baanga, c'est fini. En tout cas awa nakoya nanga su te. Moni ezalaka nango bongo. Etant namonaka bato bayaka na bacommentaire ke o te, Mour atrahisa, parce que bamonaka na koma kolobela Héritier. Nayebisa bango déjà ke Héritier azala vieux nanga. Ozala mpe warrior te. Aza mpe warrior te, omoni, aza mpe makambo na bango te etu etu. Nga nalobela Héritier parce que aza vieux nanga. Et puis natikala kotrahir ya nana mpe eloko te, po bato ebele babetaka ya se te ke non, ntango bakangaka oyo abundela yo, abengela yo intervention. Mais il faut qu'on se le dise, ngai nana abengelanga intervention te. Moto asalaki en sorte nazala libanda ezalaka Joli Kabelo. Jour bakanga nga nde bomonaka makambo wana na makele nyonso esalamaka lobi nango, bato balandaka lisusu te. Na se retrouva nga moko na lio nazalaka. Et après Joli Kabelo nabengaka le même jour na butu wana, azalaka na voyage, aoya Kine, azalaka na 10 abe bakuta, asali escale, ayebisanga na okóma Kine lobi na 12 heures. Et na retard oyo akomelaka nde esalaki bamapanga, nakendaka prison. Moto asalelaka intervention tike balobaki o non, babengela o bato etu etu. Namoni intervention te à part ya Joli. Te, ya Nana te. Wana faut bato baretenir, ezozonga mingi na bacommentaire. Soki ye moto abisaka o prison. Ezozonga mingi na bacommentaire. Ezalaka ye te, nazwa mpe relation ya part na bango te, ni avocat ya part na bango aya te. Donc nazala ngai na avocat na nga et puis na Joli Kabelo. Après ça, intervention na bango ezalaka na video ya Nana asalaka. Intérêt eloko na ye, voilà. Bato baretenir ke nazala ntan na intervention motu moko te. Donc ezalaka Joli Kabelo. So nazala libanda, eza grâce ya Joli Kabelo. Donc voilà, côté wana. Voilà, lelo vraiment tozosola na Moura plus badétail ya makambo na ye, plus baregret quoi ya comportement ya grande sœur na ye oyo abenga lelo komona efulami trop manana. C'est grâce à toi aussi, hein, manana ya nana, manana ekomi bien. Déjà tozongi na moke nsima, Moura de la presse. Ntango oyoki genre ya baaudio oyo yaya alobi, baobetela bango masolo mponga mpe na étudiant na ndenge mabe te, mais Moura vraiment zamba na ndenge nga na comprendre zamba wana, ezali ke babengi yo te etant que yaya oyo peut-être ozala balimite ya makambo pa na ye. Ntango okaki likambo ya zamba wana, esalaki yo ndenge nini? Bon, déjà, peut-être kaka mpo baza baignorante nde bakoki kosala mpe bagenre moko ya baaudio ya bongo, parce que so tolobi tolandela bien, nga ntina banda okende na restaurant ya Nana, tobetana lisolo ya visa te. Ya bango tala. Ya bango. Tobeta na mm. tobeta te. Ouais. Parce que oh, na banda osolola même na papa Edi, na ya nana, banda osolola, na mpe na mosusu ba confiant oyo mpe bayoka ngo na télévision te. Ozo comprendre? Bayoka ngo te déjà donc nazalaki mpenza mutu na bango. Mais ke nde toke boye tofandi na otuna bango ata position ya visa to nini, bayokanga nango te. Nasenga mpe bango visa te, voire même série makambo na bango ya voyage ya liboso. Naokutana na bachroniqueur kuna, bango nyonso nde bandokende kosanjola bango mpona visa. Ayokanga esika natuna ata question moko te mpona makambo na bango ndenge ezoleka. Da nazalaki na ngai, soki yaya wana aza sincère, akoloba ke ntina banda koyawe na s'intéressa na ye makambo ya visa te. Ngai nayebaka eloko nasolola na ye oyo eza comme vie privée na nga. Mokolo nauta voyage na ya na explika ye baréalité oyo ngai na vivra na voyage. Yango kaka nabetela ye ka eloko ngai nabetela yango wana. Ok, oh, non, bavisa soki nini oyo au-delà de tout nde mpe na banda kozala kuna mutu na nga oyo mpenza soki nalobaki nalela visa eza soule mpo ye nde moto nanda osola na ye. Ozo comprendre? Ah oui. Ye nde moto nazalaki mpenza na mwa po ya facilité ya koexpliquer to nini. Mobetela ye pe te. Mais nabeta te, makambo na bango etali nga te, je m'intéresse pas na makambo na bango. Ozo comprendre? E na kamwe yaya asali audio, alobi ke non, alandaki soki Francis Libaya azoloba na bajournaliste bazwi visa, eza kaka Fifi Siwa. Mais koma munga nayoki te mua zamba. Mais pour telle information yaya, moi je fais partie na délégation efalaki ekende, na bandaki kofaire partir, kombo na ngai ezalaki na badélégation efalaki ekende. Nde biso tolobaka, l'homme propose, Dieu dispose. Oyo Nzambe adisposele biso yango, toza to faut to assume yango. Donc eza kutu likambo te ke yo ndenge bosalaki na ndenge ya litio etu etu, eza te. Ngai nazalaki mpenza na liste ya bato falaki bakende, nazalaki na liste et puis makambo na ngai mpe ekotaki, sauf kaka mo baretard esalamaki etu etu. Donc yango eza information déjà nakomisa ebe boyebaki nazalaki na liste. Eza na ndenge ya litio nde bokende yango wana te. Et puis poto eza savon te, bino nyonso bokomisi poto lokola bato nyonso fo banda koya kogumbamela bino, banda koya kosanzela bino mpona poto. Parce que so olandeli mpe audio wana, eza ke mura wana azalaki, ngai nde nasali analyse ya audio na biso. Na audio wana, mura wana azalaki na biso, ozo comprendre? Akimi place yango ndeti babeti ye 12 et tout et tout. Mais pour votre information, eza bongo te. Ngai héritier mpo osanga bolamu, osanga bolamu te mpo nalobeli ye, osanga bolamu te mpo na ye kosanjole na télévision parce que aza vie nanga. Sanga asanga bolamu, osanga bolamu eza te mpo na approuver qui que ce soit, non. Donc pour votre information, bolongolanga mpenza na mwa côté wana. Nazalaki na liste, mais Nzambe adispose oyo ekomaki. Et après poto eza savo te, ekoyaka kaka, ekoyaka kaka mo teke toza kaka tozo Genre baaudio wana, ntango yo oyoki mura obike yaya oyo otiaka confiance, ozala oyokaki regret makasi na makambo? Non, nazalaki choqué. Choqué. Très très choqué. Oyebi, eza eloko mosusu, moto akoki audio abongo ekoki kobima, otrouve yango normal parce que soki eza na moto bofanda te, ayebi nde makambo na yo te, alobi bongo, otrouve yango normal. Mais ya nana aza mieux placé. Omona ata nde banda osala na conversation wana, Josepha aza mpe mieux placé kaka. Même na audio wana alobi wana, akoloba mpe: ah mais bon, mwana yango mpe nao nayoka esa abeta nene mpe masolo bapoto yango te, ke ase tracasser nango. Ata nde tozalaka na ye mpe kaka, même na audio wana ekoka mpe kobima. Mais déjà ntango moto azosala ignorance ya koloba bongo, c'est-à-dire achoquer yo, mpo nga natrouvaka ye comme sœur. En tout cas yaya oyo na bandaki kotiela même motema po même ntina asala makambo na ngai, natikala kotouche makambo na bango te, natikala mpe kotouche couple na bango te. Yo kasi biso bato batraitaka biso bana mabe na kibana mabe oyo batraitaka biso ndenge ngai nakabwana na bango, soit disant nde mokili elobaka nakabwana na bango na ndenge mabe. Bayoka ata audio na bango moko te. Yo kasi ngai nazangi ata audio na bango na telefone. Yo kasi nazangi ata mongongo na bango na telefone nanga. Ngai naza mongongo na bango, mais nabimisa yango te, natia yango na réseau sociaux te mpo bana mabe, mpo biso sango ekenda mabe ke bazalaka bana mabe. Vu que nazalaka, bazalaki bato oyo na bandaki koapporter à cœur. Ah, ntango tosali mwa distance, ah bon, moto amoto atikala asala chemin na ye, mais yango epesanga monopole te ke naya kobimisa mama réseaux sociaux. Ngai mpe naza makambo na bango ya somo, ozomona naa mpe na makambo na bango ya somo so natie na réseaux sociaux. Bato ya somo mpenza, Shadrack. Mais oui, tokosa te, tosavoile bafasi te, personne ezalaka tobetaka masolo mpe ya bato, ozo comprendre? Même ata tofandi boye te, boye te, mais na batelefone mpe tobetaka, tobetaka mpe na batelefone. Nga nafanda une fois, bobenganga ke napesa nkombo ya bato bavoyage na Ferre, bafunda bango na aéroport, mais na ntango akoma moto yango te, baofaire pratique na kati ya écurie na bango. Écurie na bango babenga yo? Première déléga, première voyage oyo bato ya Ferre falaki bakende na, babenganga napesa bakombo ya bajournaliste na bato nyonso balobelaka Ferre, napesa bakombo na bango complet, bakanga bango na aéroport. Ozomona? Donc pour dire que eza makambo mosusu tosolo, eza bato bapesi yo confiance, oza na droit koya kobimisa yango te. Mais sikoyo Eloko esalaka nga mpasi, bino bopesi bato confiance, bobeteli bango mpe masolo na bino. Bato wana boyoki bango te ndenge bato batraitaka biso bana mabe na réseau sociaux. Boyoki bango te baexpose bino, mais bino boyoki koexpose sikoyo bato yango na kao ndeti boye. Soki na réagir, bato baloba ngai naza mwana mabe, to mokili ekolobaka bango baza bato malamu. Donc voilà, c'est regrettable. Voilà, c'est grave, c'est grave. Tout à fait, je crois que vous comprenez Mamoura de la presse azoloba concernant ba makambo ebele oyo ba audio na ebimaki. Abi une fois plus bobenga ye, matangi komba moto te, kaka bato ya lisanga kuna bobenga ye mpo aconfirmele bino banani bakokende po to makambo affaire, bapesa bakombo mpo bakanga bango na aéroport. Wana eza kaka flash, mais soki telefone oyo abimisi eza mabe, sikoyo kosenga nini mpo makambo eya te? Oaverti bango na nini? Te, bon, ngai en fait ngai aza problème na motu te, nanga mpe na motu na koavertir te, sauf ke baza bato tofanda, omoni nde tozalaka boye, fo babien oyo ya bato bozala bango fo eganga. Ah oui. Ngai na acte oyo nyonso eleka na réseaux sociaux esali nga bien, parce que bango bawelisaki koembrasser mpe bato mosusu mpona kokitisa mpe bino bato mpe bozalaki na bango avant. Eza mpe leçon monene, ezoteya mpe bato na affaire oyo. Omoni, ezoteya bato, mpo ndeti ngai nayebaka na ngai te eloko ndeti oyo nasala ndeti ya nana, supposons naloba ata ndeti Malika, ngai nafanda nayoka, nazala choqué, bayebisi nga ke babengani Malika na terrasse mpo na nga, soki na restaurant na bango mpo na nga. Babengani ya obengana telema kende. O aya mpena na table na bango, mo nde eza awuti, awuti na akoti, amoni bango nde bafandaki wana, aye po apesa te te te, nga sosa bayoutubeur te, bino boleki kosuki bino makambo mabe to eto. Malika na miso ya bato. Na miso ya bato. Et après nayoka babe ezala mpo na nga, parce que balobi nga nalobelaka Héritier, nasololaka na Malika. Oh, Malika. Ozomona, nazala choqué. Ngai so nalobela Héritier, bino bozolala makambo na bino kuna, bokolatisa makambo na ngai epa Malika ndenge nini? Ngai nalalaka na ndako ya Malika te, nalamuka na Malika esika moko te, tofandaka esika moko te. Bongo siko makambo na ngai bokolatisa mpo ani mpo bokende kobengana? Donc eza déjà makambo oyo bwanda kotiela biso na mitema. E na affaire oyo esali mpe bien bocomprendre bato malamu na bato mabe. En tout cas, na affaire oyo nayebi ke baleçon eza atire ebele. Comme ve na ngai nasalaka na réseau sociaux ke na komankaka na ngai na bango respect te, bango babundana na etumbu na bango baza na yango. Mais eloko mpe nangi na rectifie lisusu eza ke kaka na même audio ya nana azolobaki abi non, bayebisaki epa bebe yani ke Héritier amemi bangulu. Bangulu, affaire bangulu aussi. Bebe yani mpe bebe yani ozalaka na Héritier te, bebe yani bato te. Audio bebe yani ezali, azongelaki ya nana, asilikaki makasi, abi soki ozali ndeko na nga te, me nakangisi yo po parmi baza baparente, so mpe bandeko. Audio ya bebe yani eza, oyoka yango te? Oyoka te. Eza abi soki ozali ndeko na nga te, me nakangisi yo, komo koki koloba makambo ngai nazalaka na Héritier, makambo ngai nabeteli to imagine na ndenge nakokende koloba bongo. Asalelaki audio. Eloko na ye na rectifie eza ke Héritier, depuis toyeba ye, depuis carrière na ye na ebandeli ti lelo, toyokani na masolo bangulu te. Wana fo bolongola mwa image wana, bolongola yango, parce que ngai une fois nafanda epai Héritier, nayoka babeta masolo bangulu. Nayebi te so tozalaka na yo, tozala na yo, so yo te, entre yo to Fifi. Abi ngai nakomema bangulu po ani naosala makambo na nga mpo na orchestre na nga, so na eza omema mutu na omema mutu. Mais soko ayebi, alobi soki kutu oye nde kopropose nga mbongo, kezwa mbongo mema nga place, opesa nga kanda yango wana. Donc ata azali na bula omemo na omemo lisusu te. Abeta lisolo wana, donc amemaka déjà bangulu te. Biso nyonso toyebi na Congo, artiste oyo basali manigasi bangulu ezaka numéro 1 oyo kaka place bango nyonso baza. Po biso nyonso toyoki bacomédie bato kobetela biso lisolo ake na 5000 na yo, okoti na dossier, bapesi yo visa. Toyoki bacomédie banda oloba ngo awa, ozomona. Donc c'est-à-dire eza déjà makambo bangulu, bacomédie mosusu bakende na bakoti na bambongo na bango, bapropre effort na bango. Donc voilà, non, toyoki Héritier na masala bangulu te. Déjà bolongo ye na cachet wana eza bien te. Héritier aza père de famille et puis aza na entreprise, aza responsable ya entreprise oyo eza lati mowata to bozo olati libabe oyo bino moko bosalaka yango, bozalaka nango mpe. Toyoki baaudio, bato mosusu bapesa bino mambongo, baremettre bino bambongo, oza kolatisa moto lokola Héritier oyo nanu kutu boyoka ata audio ya moto aye kose plaindre mpa na ye te ke napesaki ye mbongo amema ngai etu etu. Bon, soit disant kasi bapesaki ye mbongo amema bangulu. Biso nyonso nde toza boye, délégation mibale toke te. Première délégation bakendaki, tomonaki ezalaki kaka bamusicien na journaliste bapato RFI, ozomona. Deuxième délégation ezalaki biso, falaki tolanda na bangulu yango soit disant. So ti toke te, ti siko bangulu yango basiliki te. Ah oui. Fo basilika mpo mbongo ewumeli te, dossier balakaki bango eza bongo te. Ti sikoyo bangulu na bamimi te. Omona ke ya nana azalaki sage te. Aza sœur na nga, mais makambo ebele abeti à côté, azalaki vraiment sage te. Et puis biso nyonso bato ya réseaux sociaux. Toyebaka makambo nini ya koloba na audio na makambo nini ya koloba te. Makambo mosusu ebonga bofandi ensemble, bozobeta, soki ebimi tocomprendre ke ate nde tofandaki, yo moto osalaki. Mais ya kotonga na audio ntina niveau wana ya koblesser bato, koloba bakomba bato bongo na qualité na ye femme mariée, en tout cas mérite yango te. Wana eza makambo ya célibataire, eza makambo bato no babali te, baza na bakicopain, copinage et tout et tout. Mais moto aza femme au foyer, femme mariée, mère des enfants, responsable ya baentreprise, okoki jamais ko se rabaisser ntina baniveau ngai azobenga. Oza ase rabaisser, akomi ntina bapoint oyo ne fallait pas. Il ne fallait pas. Il fallait pas. Ekisisi ye kaka na baaudio wana moko tokoki malembe malembe, parce que pangusa azwa papier, pangusa azwa lokoto oyo toza wana. Je salue le boss, papa Paul Fiki pour FBT Misalande, celui le patron de l'entreprise FBT Misalande, Fikipo, boss de boss, motema Mamse Nathalie Fikipo, rêve baboss nyonso, papa Paul Fikipo, FBT Misalande toujours. Papa Paul nana posa jeep, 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 mama jeep, jeep. Et sans oublier à l'ambassadeur Alain Eno et Enoa depuis na Canada. Faut Alain Enoa. Ah, Alain Enoa, le boss, le boss depuis Canada. Mais Alain Enoa, c'est la biso kasi invitation. Azaka na problème te, ambassadeur Alain Enoa. Canada. Aza penza na problème te, l'ambassadeur Alain Enoa. Voilà, aza na problème te, l'ambassadeur Alain Enoa. Kana ba audio wana, soki mpe ya Josepha alobi elekaki nango, après Josepha kosala video moko concernant bambongo oyo ye apesaki, aexpliquer apesaki mbongo na ye mpo bamemi na voyage epai ya papa Edi. Tovandi susu boye, Josepha ye kochanger sous version lisusu ke bayelaki ye motu mpo, je sais pas, mbike mpe koanalyse na dossier wana mpo tomoni mpo otombolaki, otombokaki mpe mpona Josepha, obi yo motu, obi yo, je sais pas, otrike obesa ya nana mpo babengana Malika, je sais pas, emika na Makeli. Natombokaki parce que audio ya Josepha nasepelaki nango te. Mais entre temps Josepha déjà c'est la famille. Natombokaki parce que Josepha koloba te ke mana tio banda osala bamuka na yo, bangaka bamuka wana te. Biso kutu tozala na bango na internet, mais tobangaka bango, eza makambo mosusu topesa bango confiance te. Mais Josepha ayebi makambo ngai nde tosala oyo, ayoka ngo na réseau sociaux te, ni kutu yo nabetela yango te. Eya makambo ya minene ngai nde tosala, eyebi ka biso mibale. Ya somo. Soki sikoyo tobi tobombarde na ka telefone oyo natie ka sikoyo, tochange mission, sujet change. Makambo ya somo Josepha. Nalobaki ngo jour wana na live na marché bamote na ngai, Josepha yoyebi makambo ngai na tosala ya biso mibale. Eyinda. Soki mpe tocomplota mpe mpo toboma mutu kaka biso mibale, oyebi yango. So na bino atia yango sikoyo, bato bamiyoki, bayoki mpe, mais ayoki yango mpa mutu te, ni pata mana oyo ye apesi ye confiance ya kokende kobeta kombo na ngai na ndenge ya mabe. Ozo comprendre, ayoka lisolo yango te. Sikoyo kotraiter nga mwana mabe oyo yo kopesa confiance te, sur base de quoi? Mpo yo soki okóma na niveau ya kopesa nga confiance, tosala nango eloko nga na tosala, sikoyo yo okende koconvaincre moto mosusu apesanga confiance te kwani? Ozo comprendre? Yango namonaka bato na réseau sociaux bozalaka bafaux ebele, mpo yo osali na moninga likambo oyo ekuti ya makasi ya confiance na bomba yo, mais yo oke kobomanga kuna na place oyo mpe efala kokotela yango. Lobatakaki ah te, mais mana même mour yango ata mpo na mpo Josepha mpe afungwama bongo, mpo ezali mpe mana mpe apesaki accès moko, batangaki kombo na nga. Ozomona neti na audio wana toyoki ezaka limité, mais eza mpe na likambo mosusu mana mpe afungolaki, azalaki ouvert, mpo Josepha alobaka bien na live na bi Moura: yo oza ndeko na nga, soki likambo nalobi echoquer yo, limbisanga. Kokasa teke nde nabetaki kombo noni, ezali kaka par hasard, ezali mpo mutu moko mpe afungolaki sujet ke abandaki kose plaindre mpo na yo, mpona kombo na yango. Esalaki nga mpe naloba bongo, ozomona. Donc ezalaki conversation ya deux personnes, mais Joseph bazalaki capable ya koloba: ah mana te, mais mwana yango ata boye boye, mais ngai na ye mpe tosamaka, mais non, nayoka na réseau sociaux te, ozomona. Et après déjà asengaki pardon, tokofanda na sujet yango te, c'est la famille. Mais sikoyo likambo ya mbongo, Josepha asa alobaki na biso clair, toyebi ke bapesaki, apesaki mbongo na ye mpo bamema ye. Eza mpe lisolo oyo toyoki yango lelo te, toyoka yango déjà. Oyo toyoka yango déjà ke osere makambo na bango arie na mibale oyo toyokaki. Josepha okende ti apesaki mbongo na ye, bato nyonso banda olobaki non, o na te na audio ya motu moko zela. Mama, oyebisa audio ya motu moko bimisa mpenza. Voilà, on est là avec Moura de la presse, Congo Liziba TV. On est là toujours au boulot, toujours mosala. Merci Naya Gisèle Tati, Mama Versace Motema, Prince Juclo Winner. Nzambe, mwana atie éphémère nde nini? Elongwe, oh là là, obombaki te. Oh là là, ezolukama déjà wana. Merci na bato tu bolingaka Congo. Éphémère. Ah, moi nyango atinde kodiango. Te na otanga konje na protéger aza mpe ka moto na bango eh, mwana basule tu et tout. Alobi ke oui Josepha ah, te ah, te alobaka kutu tokutanaka te eh, atielaka na telefone te tozalaka na kermesse na bandal fe kosamba témoin motema santa semopa témoin ozo comprendre. Eza somo. Aloba na biso abi oh mais Josepha nde aza apesi mbongo na ye. Josepha oke poto mpo auti opesa mbongo na ye e baomema ye poto, ozo comprendre. Donc genre ke baomema ngulu wana, c'est clair, po soki ndeti ndenge eza bongo na administration, soki baomema bangulu baoya na mbongo directement pa Fally te, baopesa na baproche ya Fally na babureau na badirecteur bango nde baorecevoir mbongo bangulu po bakotisa bakoma bato bakende. Po ata ndenge yana nalobaki o héritier amemi bangulu, mais baoyela héritier mbongo boye te, eleka mpo batiali, ozo comprendre. Donc pour dire que Joseph apesaki mbongo na ye na bureau, bameme ngulu ya Fally wana, c'est clair, po ye moto alobaka na télévision. Ata baconvaincre aye kochanger langage, mais déjà alobaki oyo eza ya liboso. Biso torecevoir ka maloba liboso ezoya nde toconfirme yango, tokapte oyo ekoya nsima. Toyebi ke ekomi baconvaincre kaka kende ngulu ya Fally nde esimbaki te. Ce qui est sûr et clair. Donc voilà, wana bolongo ya biso yango te. Donc yango nalobaki moto amema bangulu lisusu toyebi. Alors botika kolatisa po wana na héritier, parce que héritier boyokani na masolo bangulu te, boyoka mpe baaudio ya bato te baye kose plaindre héritier ngulu we boyoka te. Alors bolongo soki tu ngulu baya lima bawumeli ti ye alima alinga apesa mbongo, boyoka si alima azanga ata 3000 apesa héritier ameme ngulu, azangaki yango te. Donc pour dire que na masolo bangulu, bolongola pene héritier na makambo na bino na cage na bino bangulu, bolongola ye aza te. Donc bino bomema nkolo na bino nde bomesana komema bangulu, bomema nkolo na bino nde bomesana kokotisa bato na liste na bino bangulu. Josepha sa confirmele biso, parce que ngai nayoki ekoke na minute oyo ndenge eza boye bien na biso pepe afundi mpe kuna mpo ye mpe bamesana kofunda ye na France kuna, ye mpe afundi lisolo ya bangulu, azwi kaka video ya Josepha. Zela malembe. Ok, malembe. Shada, faut kote ozwango na miniature bien na biso. Bien na biso pepe. Pepe okofi olobi. Ye mpe azwi ka video ya Josepha te ka kuna na poto kuna, ye mpe afunda ye mpe bomoni afunda ngai, ye mpe bangulu amemaka yango oyo. Adécider ye wana. Adécider. Après selon vidéo wana. Après selon vidéo wana nde bake koluka Josepha ya kosoigne, parce que ecréele numéro 1 ba problème. Oh là là. Numéro 1 azwi problème na minute oyo, na minute oyo kuna na poto numéro 1 aza na dossier yango wana mpe ye mpe afundi mpe bato nyonso apesa visa en désordre ke so bakiti mpe kuna botake bango, bokanga bango. Toyeba sikoyo likambo oyo, tozonga nango moke nsima. Likambo oyo tomonaki Gel alobaki, tokotya yango mpe a oyo Gel alobaki ke biso kende otonga ya Nana na nini na Jérémie wana, ayaki na dossier yango abisaki abetelaki ya Nana. Ya Nana moto abetelaki Malika te, abetelaka nzela Josepha, soki Josepha te abetelaka Jael. Bon, nayebi lisolo yango nde ezalaka te. Ya Nana alobi ke tofandanga na makambo ya Jérémie, tobeta nkombo na ye, totonga ye na papa Edi, totonga mpe soit déjà mwasi ya numéro 1 place biso tofandaki tozotonga bango. Nani abetelaki ye? Siko moto abetela ye, ngai nayokaka ye alobaki Jérémie moto akenda kuna babetela ye lisolo. Jérémie mpe aba ayebi. Jérémie mpe abi ayebi na ye mpe ye te ebana ndenge nini akende kofanda tuna akende kobetela lisolo mpo na restaurant na ye akóma ta kokóma te. Mais ye alobaki Jérémie moto amemela lisolo ke biso tofandi tobeta masolo na bango place oyo biso tozalaka, ozo comprendre, place makambo yango soki ebandaka yango wana. Ntango Mani ake na terrasse babengani ye, mais Mani ande kuta azalaka sage te, amona déjà acte oyo esalamaka ntango tozalanga na ye ke ya Nana amoni biso abatami et puis bafuti biso bavere, ya continue kaka toujours kokende. Bon, peut-être mpo makambo na bango e victime amonaka aza yaya. Voilà. Yango, si je comprends bien, Jérémie mpe yango na makambo toza te, aboyi ne kaka esalaki baproblème kobima. Jérémie obangi na obengisa bato nopamba. Jérémie abangi mpenza to toye te mpenza. Aboyi na ye. Po bato nyonso bayaki mpenza. Aboyaki. Biso aboyi mpenza toya mpenza tokosike te, tomoni kaka abangi ne fo futa, fo futa Jérémie mpo mabe kozala munga tokokota makambo ebele ebele ezoyela biso. Délégation liboso, tosalaka analyse, yo ozalaka na bainformation. Délégation liboso tomonaka baJérémie bakendaka poto, bakendaka production ya Schengen 24 wana plus 24 bakendaka. Tomonaka Aida Mobikisi, Mimi, Jérémie, Vue de loin na baesobe oyo bakendaka première délégation. Eozonga, Jérémie azongi, aya olandi bango lisusu, bazalaka so na production mosusu ya Lubumbashi. Jérémie akendaki te, ayaki te. Toye komona susu affiche lisusu batie awa, Jérémie aza te. Je sais pas pourquoi absence ya Jérémie na deuxième génération oyo bakokende na décembre. Toyebi badécor, modero akoti. Tomoni bato ebele mpe makalunga mpe bakoti koti koti soki toyeba eza nini yango Jérémie aza te na makambo oyo mpe mpe nkombo ya sula yango mpe ekoa ekiti eh, na bagaga yango mwa likambo yango nayebi te tomelobela nanu bayokana ye te parce que balobi Jérémie alobi soki batekaki billet oyo ngai nayoki hmm, soki batekaki billet kuna eza parce que nkombo na ye ezalaki nkombo oyo ezalaki makasi na bato nyonso bakendaki wana nkombo na ye ezalaki likolo yango esalaki etekisa bango billet po Jérémie abimisa langage wana ndenge nayoki selon bango mm. bayokanaka bazonga bango nyonso nzela moko Jérémie azwa vol azonga ye moko ozo comprendre mm. et pourtant bazalaki na deuxième show asalaka te ka yango nayebi azonga ye moko après aye kozonga lisusu na business class place bango na bango bayokanaka te yango wana mpo falaki bazonga bango nyonso ensemble basala ndenge basalaka kaka bouti baye bayambi bino etu etu jeremi abengisa asensibiliza bato na ye baye bayamba ye ebima lokola ye abimi wadi na bango nyonso hmm. yango esalaka ke bayokana te ronciar soki roncia hmm. asilika parce que babi makambo wana ezalaka roncia moto ayaka na euh, contrat wana soki projet wana mm. et Jérémie alinga prime na projet epesa bango sakanda yango baretira ye parce que Jérémie alobaki ata nga mpe so naza te bino nyonso nde boza na boteka billet mpo nga nazala alors so nazala te bosambaka na bino bino moko nde omoniki ecréela bango baproblème ti lelo Jérémie ase retira abenana na ye ndenge nayoka nayoka lisolo bongo mm. yango moi ekenda makambo na bango nyonso oyo jérémie aza te ata ntango bazongaka mpo bakende lubumbashi jérémie azala te déjà ase retiraka mm. donc voilà makambo wana bongo yango moi ke na makambo na bango jérémie aza azalaka susu te mm. ok yo tomoni bakotisi mabidi modero mama kalunga Ok. Kela ya ngani. Na kela. Mm. Ok, bazo ke c'est-à-dire que Jérémie aza te azo faire sous partie. Partie te na kati ya nini wana. Sasa tokoyeba eloko nini tozomona mabilité na kati ya GS production. Ozwi info, ozwi futi te? Nayebi te, nazwi information ata moko te. Hmm. Nayebi te en fait. Nayebi te, mais namona bango baza en bon terme. Nayebi na nga te en tout cas. Aza parti oyo akoti na délégation. Est ce que yenga kozonga ye tabalaki déjà? Batie mpe yenga. Yenga mpe azali. Ah te yenga ni bon voyage te fana madame. Mwa bapesi kaka cadeau ke fana madame. Bon voyage mpenza yenga. Mpo ye da dossier eza nango ezozela ye déjà esala bien bakosala nde basalaka wana eh, boclairci bato c'est-à-dire que mour alobi aza na problème ya nana te eh, mais echokaki yo kaka mokili mpe emoni kaka ke bango babimi ridicule ah oui, oui. na problème na bango te ata ndambo te si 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 hmm. mais eza ba conversation mais babanga te babanga na bango te nyonso bakosala babanga na bango te mais bayebaka eza ba conversation mpe bayoka yango bima te babe bato bapesa ba ebele mpo na bato Te mais wana eza un victime mobimba l'exception de personne soki bana problème babengaka mpenza babengaka mpenza ba journaliste bapesa ba an nde koloba nde koto osala wana mpenza à l'exception de personne soki kaka batie hui bamiyoki bango nyonso to bana nyonso oyo jael aloba seke opesi raison aza raison à 100 ata demi raison demi ndambo ya raison ezangi te aza raison à 100 mm. ye kutu aza mwa malamu ti bakabwani bongo abimisi baaudio te tozoki ezobima kaka babi baaudio efute aza ba audio bango nyonso à part kaka soule nde ye namonaka aza na ba réserve so azosola ba journaliste mm. eh, ye mpenza kote wana azalaka mpenza na ba réserve non nayoka ata abengi mpe journaliste alobaki omoni mpe wana ti nde basali boye beta boye sala boye non mm. nayoka te me bango nyonso batikali wana moto aloba aza te mm. moto aloba aza te baza mpenza bango nyonso Makambo eza penza. Oh, makambo eza ko baloba te boyo moni ti jael azoloba wana bazoya kozongisela ye te bakokoka koloba te po bayebi ti yo nde oyebeli mpena jael nde asali babiseti nyonso ata lettre ya message basaleli ye te hmm. bazobanga po bayebi bakomiyoka desordre ayebi mpe aza su warrior te aza pe azaka pe su azaka pe warrior te jael azaka ni warrior te ezaka bapasa mokili moto ezongisela ye kuna ezango warrior te jael azaka spiritas Ba spiritas. Voilà. Ba journaliste nyonso baza ba spiritas, même Josepha. Mm. Nga kamo ya nana kuta oswa na Josepha, Josepha ayebisi nga nana pe peta wata. Eh. En tout cas, te Josepha baza wata parce que toza mona na bango ba héritier wana. Na bango pa mana. Place bando lukele visa. Mm. Eh. Mm. En tout cas. Mm. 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 Restaurant kuna ezalaki consulat. Consulat. Mm. Visa ezozwa wana. Ezalaki nini? Consulat. Oh. Toka madame la consigne ndenge alobaki na Josepha abi ke en tout cas makambo ndonga mo na koti yango. Mm. Josepho ya nga oyo ya luxe. Azobarika mpona mbongo apesaki. Wafa akende consulat kuna. Ah, Josepha ah. Courage, ça ira. Mais soki tozwa miso bamemisi etwaka ngulu. Soki miso babongiseli mobake ngulu. Aza ngulu. Boyo to changer histoire te. Histoire ne change pas po fallait atikala koloba te botiela nga Josepha na liste. Bamemi mpo bafutaki mbongo aza ngulu. Mais na minute ata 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 mpo na soni so babi ke apesa mbongo te apesa passeport apeka ngulu. Po akende na titre ya journaliste te, Josepha asala suki journalisme te, akende na titre nini asalaki marketing afali, yango bomemi ye. Je pense pas. Akeka ngulu. Bona cas ya janvier lo tomoni te po poto eza chute ye babomeli cop nyonso. Donc babomeli te en fait bato nyonso baoya kolobela Fally na nsima basinema cop ese kufi. Po parce que basali bozo ba trop. Bo Malika Mania. Et Malika s'en sorta na ye déjà bien aluka banzela na ye bo Malika kofanda na azelaka visa Fally. Non, je pense pas. Aluka déjà ba visa na ye basalaka makambo na bango soki Nzambe akosunga bango elelo esimbi akokende poto na ye na nzela Fally te. Bana nyonso nde bakenda kofanda wana bayebi ke mutu na bango moni yo na oloba eza ka bato afali te bato baza ebele eza bato nyonso bana mentalité ke nga kobonga na nga ezaka musicien moto asalaki na bonga poto na nga ezaka na maboko ya musicien mais kobosana baeffort baninga baosala te mpo bango mpe basan sorti na ndenge na bango po ekoma lelo bokoma esika moko boye bato mosusu baojalousie bino baocombattre bino mpo ayebi kaka ke poto na euta pa musicien mais yo ya mosusu na makanisi oke poto na yo eza pa musicien te mission soki nazalaka na ye eza parce que nalingaka ye poto na ngai eza na maboko na ye te soki Nzambe asungi lelo poto na ngai ekomi na maboko na ye c'est pas un problème mpo ezoleka na cadre professionnel ya mosala na ke aotala ya mosusu pire petit na nga nga vie na ye nasali plaisir moni mais bato mosusu bakoma na motu na bango ke nga poto na ngai eza kaka na maboko ya motu omona ake esimbela ngo mpe ntina kisi. Omona oke esimba yango ntina kisi okanga motu oyo déjà bango baa na monde wana yo oke kosimba mpo okanga ye oyebi ke poto nde ezowuta kuna mais bato nyonso nde poto na bango ezowuta kuna te. Na ka wana yango na ngai na bapona na Malika Malika poto nde je pense pas ke ezala pa Fally soki ozalaka ezala par récompense parce que asala mpe trop mais eza te ke afandaka wana akanga maboko nazela poto nde pa Fally non. Na bato nyonso batikali boyeba ke poto na bino pa Fally eza ya kokufa parce que bobomeli ye nde orchestre. Lelo si on faut que se le dise orchestre Fally ekufi Fally aza sous na actualité malonga te Fally asili Fally akomi nyonso mabe donc nyonso osala esimba lisusu te bato bao recevoir yango ndenge ezalaka comme avant te eye moko mpe akotala ti likambo nasali yango esala échec nanga nakozongela yango lisusu je pense pas. Wana atikela yango bamusicien mosusu oyo baza nanu bien na bato ozo comprendre parce que au-delà de tout toyebisa bino ke mafinga elekaki trop bolekisaki mpe baexcès de zèle bamusicien nyonso mpe baya mpe na bagenre ya bato wana oyo mpe bayaka na bacontre attaque mais oyo bino bokomaki kosala elekaki c'était de trop omona yango esilisi bino bopanzani mpe mabe. Donc voilà bobunga po bino boyokaka te bino bango eza na orchestre na kolo orchestre bazo appuyer so babaki sala yango ezalaki 10 balobi biso balusa yango multiplier koma 30 yango moniki bango nyonso bando oya en désordre bakobeta tout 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 babeta motu nyonso mais eza na baorchestre mosusu ndeti na orchestre héritier nakoki koinvente te wana naloba yango à chaque fois eza orchestre moko so osali mabe bakobenga yo yango moni ke atalika mosusu mpe bimi na réseau sociaux nakomi na baretenir ya koya koclashe vaut mieux naloba kaka nasala ta promotion naloba kaka bato bosomba billet okonsoma album po soki yo ye olobi ke na attaque motu boye ntango bango ekokomela mo babengi yo edécourageaka déjà te kosala boye te ko yo olobaka bien loba boye loba boye loba boye loba makambo ya babillet loba makambo ya orchestre koya koattaquer no bato te mais wana soki eloko ebanda kozanga na orchestre wana yango wana kuna ezalaki soki osali ya liboso bayebi so ale multiplier moko osalaki multiplier yango susu kende nango likolo yango esalaki bachite nde bachite wana. Ozo assumer que l'artiste a chité? Oh Fally biso nyonso toyebi kaza soutien. Est-ce que artiste international bako rabaisser na makambo nyonso eleki na réseaux sociaux? Artiste aza international oyo alobaki na babureau na ye bango nyonso baza baprofessionnel bureau professionnel mais barabaisser artiste lelo artiste eza sans valeur. Na bato bino bofinga baloko bato bofinga baza biloko te na mokili oyo baleki bino na organisation baleki bino na stabilité ya orchestre. Ah oui, hein. Comprendre makambo na bino nde ye na réseau sociaux boye yo kasi biso nde toza mpe na latimbo tozangi baintécédent. Ah oui. Toza mpe na makambo ya somo kutu eleki ya bino. Ah oui. Toza mpe na baguerre d'esprit ya somo kutu bino kutu naomona mpe makambo na bino eza kotina te mais toye kotala yango na télévision te. C'est ça. Tofandi togarde bafoi na biso afandi na coin afandi na coin na ye tozosala makambo oyo econcerne biso ya motu moko toyelaki objectif eza héritier donc voilà. Et voilà, Moura de la presse, Toro qui moi qui acheté, moi le son vous comprendre que c'est Moura de la presse, l'ambassadeur Alain Ainoa, Alain Ainoa, Alain Biso, Alain Biso, Alain Biso, invitation. Invitation. Invitation au Canada. Petit tokibeta tour te, toketa na place bakunda Lesandra. Lesandra, l'ambassadeur ale enoi. So na oti Chine nde osombelanga billet, après invitation mpo toya na Mura na Canada mpona kosepelisa banatu ya Canada. Ezala bien. Mois de la presse, tomoni photo ya Toto Juju Bio ezoleka wana. Juju Bio abongwani, atiki version, eza nini? Soki abongwani ya solo, gloire à Dieu, parce que biso toza tozalaka te mpona kojuger ye, to tozalaka te mpona koya kolakisa manière nini ya kosala mpo abongwana. Mais sauf que ezalaki na intérêt na ye te, ezalaki na intérêt ya avantage ya pasteur oyo alingaki ezala médiatise mpona nkombo ya pasteur wana, parce que pasteur wana alandaki nkombo eza Juju nde aye koutiliser ye mpo abénéficie na nkombo wana. Parce que soki ezalaki sur réellement makambo ezoleka ezalaki vrai, alingaki bamédiatise yango te. Ngaki ezali eloko moko eleki en huis clos et Jojo aye koannoncer biso yango na télévision qu'à partir d'aujourd'hui, je fais plus partie na oyo na oyo na oyo, nakomi boye, nakomi boye. Ozo comprendre? Mais déjà ekomaki médiatisé, ekomaki dire baosala publicité église, ndenge namoneli baosala publicité ya pasteur, parce que kobongo na ye moto ezalaka publicité te, kobongo na ye moto ezalaka te. Il faut olakisa moto nyonso akei na bongwani, ozomona? Donc voilà. Mais soki eza nango vrai, en tout cas félicitation na ye, babonne continuité na ye na vie ya kosala. Voilà. Voilà, merci Moura de la presse. L'autre moni kambo ya Jérémie eye lisusu. Abe Jérémie bwakele eleki kobwakelaka Bellevue, balobi kuna bebe bina yeda mama na yo azongiseli ngam natindaka yo boye boye. Je sais pas na makambo ezolekaleka wana, to meka mpe koshite nango. Mais c'est clair, soki ayeda mama Jérémie, c'est parce que Jérémie abanda faire partie na baemployé na ye. Ntango employé aza sur place oyo yo engagé, problème nyonso employé na yo kozwa, ozala obligé ya koaider ye. Soki akoyi malade, okoaider ye. Soki mama aza na problème, tant que aza employé na, soki akozwa problème wana, okoaider ye. Wana c'est clair. Wana eza likambo moto okoyo osala moto chantage te. Sauf que bacongolais, eloko ngai na déteste na bacongolais, bacongolais bazalaka na difficulté ya kosupporter élévation ya bato. Yango esalaka ke babebana. Soki moto asali likambo, soki okoka koapprécier boye te, melango ata na motema, ata yango na mosika, ke na place olakisa haine, okoma olakisa bato haine ke likambo oyo asali osepeli nango te to oza content nango te. Yango eza eloko ekomi na bacongolais. Omoni ata ti bato bakomi kosala bacompréhension, bato ya bapoto bakomi koya kofinga bato ntina bacommentaire ke yo poto, omoni yo ofanda wana, ata baninga moninga akenda ye poto, ake poto, c'est bien. Omona, ake poto, c'est bien, eza problème te. So ake poto, yanga nini na kati? Ongo na kojalouser ye? Tolalaka ndako moko te, tolataka na ye caleçon moko te. Ye azalaka na ndako, ndenge naliaka na ndako. Ah oui, c'est ça. Ye avivra na place na ye, ngai na vivra pa na nga. Mbongo na ye kokóma yanga te, makambo ya vie na ye kokóma yanga te. Sikoyo na kojalouser ndeni mposo ye ake poto na ye? Vraiment, na eloko sikoyo bakongoli babangaka koassumer yango wana. Donc naza na temps wana te. Ozomona, ale bango lokola ezalaki baguerre na bango, babanda na bango kala. David mpe amonaki Jérémie akomi kocontrer ye, afongoli bureau ye mpe, azwi bato bakomi mpe kolanda ye ndenge mpe banda kolanda Bellevue. Ekoma lokola bazopartage trône moko. Yango esaliki bakoma ntina baniveau wana. Et déjà jeton, soki tokei na terme ya jeton, mais bandaka wapi? Na Bellevue kuna ti avant Jérémie alongwa, bajeton wana mpe ezalaka déjà te. Banda bwakela mpe bato nyonso bazalaki kocombattre contre Sila ti bajeton ezalaka déjà. Elelo po ani so Jérémie asali yango, bango bayoki mpasi, bayoka mpasi. Pourquoi? Parce que bazalaki fabriqué et formé par Bellevue. Parce que Jérémie, makambo nyonso asala, c'est du Bellevue. Eza makambo oyo alokoti na balabala te, mais azwi yango encadrement ya Bellevue. Yango ye mpe poussé asala oyo azosala na minute oyo. Alors yo oyokango mpasi po ani so eza eloko yo oformaki motu, faut assumer. Voilà, merci. Tokozala basé plus plus na makambo wana te. Merci na bayebanso balingi biso awa na kati ya Congo Lesiba TV. Toza vraiment avec Moura de la presse. Tokoya lisusu po todébattre makambo mosusu na kati ya réseaux sociaux. Rendez-vous eza kaka le 8 oyo avec l'artiste na Bruxelles. Bruxelles avec monsieur le chanteur. Héritier Wata. Eza nango mokie, bomisombela ya yango po bozanga te. Koma jour J te, botema na porte, place eza lisusu te. Donc 1400 pamba, 1400 place, bomisombela babillet po borater te, po eza concert mode au revoir. Donc soki artiste azongi, boyebake boza na ye kaka ntina 2025 nde opesa baprogramme na ye ya sika. Voilà. Merci et tomonani nsima. Bisous, bye.